Ma maman, secret ya beauté na bino eza nini? Bo polisi papa boy. Pona suki na ngai nasalelaka pomade Vestiline à base d'avocat. Ekomisaka suki mwindu pe milai. Bokoki kosalela yango na ba cheveux défrisés ou naturels. Pomade Vestiline epesaka pe parfum kitoko na suki. Nasalelaka scala huile na ba différents parfums na yango. Engalisaka kabelo na ngai. Parfum kitoko pe batelaka yango tango molai. Ngai na pona huile Bodulix pona ba mèche na ba plante synthétique. Pona loposo na ngai Bodulix glycérine. Napakolaka yango ya pamba to na mafuta esilisaka mabiata. Ekomisaka loposo na ngai sembe sembe. Ba produit na biso nyonso ya groupe Chryslo Papotai ezotekama partout en détail. Pona ba grossiste ezwami na ba maison nyonso Shail Kin na Bokasato na commerce. Nzambe na ngai basi bonzenga. Il est 21h et les enfants ont fini leur bain et se préparent à dormir. Les germes sont partout, mais Monsieur Germol est là pour les protéger. Germol protège toute la famille 24 heures sur 24. 50 bonbons, moins 48 bonbons. Qui peut répondre? Vous avez 50 bonbons. Vous mangez 48 bonbons. Qu'est-ce que vous aurez? Nous aurons la carie dentaire. Jojo avait mangé trop de bonbons. Il a la carie dentaire. Attention, c'est comme moi, Mouké. Minangeza shono yokasoni. Kata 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 kata. Unokono ezopesa mauvaise haleine. Kif na sala tout s'il a raté. Bonbon na ngai mini kitoko. Pona yo, solution ezali flottant active 12 heures d'haleine fraîche. Yo osengeli na flottant triple action. Ezokomisa minu pembe pe kitoko. Pona dentifrice flottant Koseka ezui Valère. Mbote na bino baso balanja Molière Télévision, mbote na bande konyo so Congo Central, mbote na bande ko Brazzaville, mbote na bande ko Lubumbashi ya Manyema, partout dans le monde bazali ko za magazine d'actualité kin makambo to bino baso bolandi malamu. Tikato fongola lokasa ya basango na biso moko lelo le 21 juillet 2021 na komina Ngaliema na sango ya pasi ko criminalité ezali komata kaka komata ba population ba kokuta ba enlever chauffeur ba droguer pa ke ko boaka bisika moko bikauka ba yibi motukane tukisi bana mboka ndeka ko sakante ba bazali ko zinga zinga bazali saki maloba te liboso caméra ya Molière Télévision. Monsieur. Asolo ba bien te. Allez ba bien te. Abana kindeli. Na kindele na veni nini? Kuli numéro combien? On va na veni nini? On va na travailler. Oh, yo ça chauffeur. Changer à changer. Lobby ozaki na mutu kwa nini afa ba? Noa. Naina Noa. Ozaki na yeste. Ya kwa sumbie. Faut expliquer bien. Ni kutawana ba pesa ka Papa Molière. Awa tana wapi? Ah toza na vene kila côté ya Snell. Bobeli nomba bango na nini? Oh, ah tomoni ba bwaki mutu. Ba droga ki ba yaki ko bwaka ye.
na avenir alors alalaki mpe libanda ndenge aza wana badrogaki ye depuis lobi yango nde alalika wana badroge aza chauffeur bon tellement que aza na kwiti wana ya drogue azokoka koloba bien te azopesa soi-disant no soi-disant keti alors yango wana nde tobengi bino pour keno bofilme ye même kolo na yango kolo mutuka amona keno bafilme bakangaki mutu na ye abi mutuka ndeni bavandi wa bon azoloba bavandi na kindele mutuka azokumba sise keti vraiment mpo na nga esali nga vraiment pasi makasi fo parce que ndenge aza boye aza responsable aza na mwasi aza na bana aluka mbongo na motoki na ye ayiba te me badroke babotoli eka babwaki awa na avenir kila oyo nyonso tu ekila oyo depuis ebandeli nango ti na okoma na wangu donc na kati awa insécurité ezalaka makasi à partir ya 21h30 ti ba 22h donc insécurité babotolaka bamoto babotolaka mpe baketch donc babiloko ebele fo oyo esalema awa na avenir kila oyo donc bon eloko nga na koyebisa kolo mutuka eza ke mutuka ntango ebima na nzela eza kaka ke soki ezongi eza makambo ya nzambe soki mpe ezongi te eza kaka ndenge ekomi boye akokosa te badroke babotoli eka akoloka fo asala ye par tous les moyens ayokela ye mawa ubie bayokana asombela ye mutuka mosusu apesa yango na crédit abulaka nango malembe azongisela ye mbongo mosusu wana parce que soki asali bongo te omonake ezalaka mwa pasi po so alobi akangisa ye mpe aoperdre lisusu ye nde sikoyo mbasima fasa nini fazwa mayele wi amelaki nde mpo soki amelaki te mbela aza ne boye te c'est parce que eloko nga nalobaka mingi na bamatch ebele soki tokumba tokobayaka babiloko te kilia ndenge aza na bakilia bakaka esprit mabe fort omona do eloko wana bamasa fo batiango na drogue ya mopepe soki droge nga na mopepe seke tokozwa yango biso nyonso mpe kokomisa ye neta oyo te parce que ye dia ndenge aza na sumbi population na oyebisa bango tozana na problème ya effectif na baposte na biso eza insuffisant yango ezosala baka ya boye ezala bon awa na ekila mpe baka oyo ezalaka mingi vraiment tovandi na poste bayo kobenga biso ndeko oyo soi-disant za chauffeur ya mutuka ya keti badrogaki ye ayaki feti na ipen bayo kobwaka ye awa tozotuna ye kombo azopesa malamu te alobi avandi na monga fula na quartier kindele na avenue Kwilu numéro 7 bon numéro ya telefone eza kokoso yango bandeko babengi molere ye nde tolintokezwa pusu totia ye po asumbi ndenge aza wana aza ya kosumba oui aza na drogue eza ya makasi yango topréféré bandeko babengi molere ye po a partir ya molere peut-être kolo mutuka koza occasion ya komona ye ayebake no mutu na ye ayaki mosala me ase retrouve na baka ya boye pusu eza mibale na biro yo ye nango tendeli namonaki kozango tena lobi to matiseka na moto akokwea place akozoka ngamona kosimba zongisa inani kuna papa Zela. ezali phénomène mabe makasi na kinkole na commune ya Nsele bipai kani population collaboration na police balingeli jeune garçon boule oyo ayiba babiloko la chantier bato ebele ndenge akosaka te bakwei na ye tanda tie miso komo beta pai badete un reportage oyo
Asa na chantier te. Ah? Nazala biloko ya mikolo chantier pe toza na ya. Mais namoni olati barula basinga boye problème yango eza nini? Olobi? Na lupango moko lupango yango babwakaki yango? Ozwaki yango ya yo? Bongo ozwaki yango nde? Ndeko yo ozwaki yango nde? Omonaki yango ozwaki de batiaki yango libanda na kati ya ndako yo okotaki yana nde? Okotaki na ndako nde? Yo ofandi na wapi? Ofandi wapi? Obi? Bakamwa makasi. Olobi? Précisément awa toza na commune pe toza na quartier. Toza na commune ya Sele na nini ya Kikole. Na société ya Kikole. Société Mbata Mokolo. Tomoni ndeko alati ba rouleau ya basinga ba 1,5 na ba 2,5 boye. Aza électricien? Non, ndeko wana banyokoli biso awa. Kokotela bato na ba chantier kozwa biloko ya bato. Mais lelo nzamba asali grâce totia ye maboko. Bazwi ndenge nini? Tomoni ye na saki mobimba azobima na yango azokenda yango vers Prince. Auti nango wapi? Auti nango na kata nini ya chantier. Yango na pe to interpeller totie maboko. Na fungola na passe partout yango oyo afungola ka ba mituka bani na ba pince na bani fungola na yango pa molia oyo asala yango mosala kotoyo anyokoli population kotoyo iloko na yango lelo nzamba ba pince wana yango akati na ye na clé na ye ya passe partout de ce que ayiba pe mituka ayiba papa na aga chauffeur pe na zawana vraiment tozu yango epa na ye iloko na asala mais alobi justice ça musala nango message ne kozala nini very vraiment toza na état de droit esengeli penda kenda esika babombaka bato. Merci. Mbote papa awa toza na commune. Ok, toza na commune ya Nsele. Toza vraiment na mawa mingi pe souci komona ke na quartier toza na kimia mingi mais mikolo mwa mubulu kimoyibi ekoti na quartier yango vraiment tozo ko regretter mais nzambe asungi pe surtout na intervention ya la police na biso ya quartier nde bango bato basali vraiment effort po tokoka ko retrouver ndeko oyo lokola mobali oyo ayiba biso donc tobungisi biloko ebele nde lelo nde balobaka 9 jours mpona moyibi mais 10e jour nde eza mpona nzambe vraiment to remercier vraiment komona mobali kitoko boye teke yo mpe mobali elobele eloko te bon en tout cas nakokoloba boye ke autant mieux naluka na débrouiller na ndenge vraiment ke nazwa mbongo na motoki na nga moko ke nakende koyiba po soki bakangi ngai wana vraiment pardon ezalaka te mpe ezalaka vraiment sans pardon ndenge nauti koloba. mutu asa na chantier te. Ah? Nazala biloko ya mikolo chantier pe toza na ya.
tozonga lisusu na district ya Changu na Masina Pascal bipaikani komanda Mohamed Mosala kitoko atie maboko na miyibi oba mesala kokusimisa bandeko mibali batouche surtout ba téléphone no ya mabaya badete un reportage à Molière Télévision. Mandefu komona ngama mbele. Oteka na mesa kupatikana. Ateka $200. Eza téléphone qui ezali ba Phantom. O ba chaka na ba Vodafone na ba Airtel. Comme ni muninga yo somba apesi pada. Moni pada ya mo. Mbote papa Molière. Awa tozali précisément na Pascal na 5e escadron oya GMS Badara o ngamoko nazali koka. Tomolo tende ko mobalo maboko problème ngozeli. Bon ndeko mobali oyo lokola déjà biso si to sukisa makambo ya pada awa na Pascal ndeko mobali aye kozongela yango. Aye kozongela yango na système ya professionnalisme. Donc akamati omoni oyo eza ba Phantom. Oyo ezali Phantom eza téléphone ti. Dès que ozomona ngo boyo kanta penda vrai téléphone mais téléphone ti. Akocha na mesa pour le bakazo te ka téléphone $150 $200. Alors jeune frère oyo azali na bosenga ya téléphone. Aye apesi $100 oyo zali komona. Le billet eza bien. Billet oyo ezali ya bien eza vrai billet $100 ya mo ondengo zali komona. Alors jeune frère oyo tanga apesi $100 ole apesi téléphone normal ye ake apesi pada yango ozo abimisi siko pada nde omoni apesi ta yango pada oyo ezali nango kaka rien que mabele ya pamba ezali nango rien que mabele ya pamba. Alors na yango wana nakosengaka na population kinoise tout entière ntango oye na Pascal awa sala keba mpo na kosomba telefone mutu akolakisa yo telefone ya malamu ntango yo kowela opesa ye mbongo akopesa yo pada ntango yo azolakisa yo telefone wana yo zwa telefone wana simba na maboko pesa ye nde mbongo ntango yo kolobaki achelo na sachet nde akopesa yo sikoyo pada. Tala ndeko oyo heureusement ngai jemi nazali awa na Pascal donc miso ezali bele ya kofuma nde totie ndeko mobali oyo omoni ndeko mbotia mbote papa plenya ndeko oyo ngai pa plenya papa ezala pena ndenge nini ndeko oyo ngai na bandaki koluka telefone na mesa kuna naye koluka telefone na mesa ye amoni ngai afika yaka aza na telefone ya malamu na ye kona somba telefone pa na ye bandi kosolola bapui abaninga 200 ana bisete na 200 te abisa 50 na 150 na bisete obimaranga na za $90 et tu insistais abisa 20 kasu de suka na ina $100 et to sukine na $100 alakisinga pe téléphone normal téléphone alakisa jo bande ko sala ezo sala téléphone alakisinga ezo sala kitoko téléphone kitoko siko na tango na pesi mbongo appelle ekoti po ayamba alinga yamba téléphone boye ASNDS ko kenga apesinga téléphone oye ya mabia chena chasse ngada na pesa ke mbongo kuli ya pesinga téléphone amala na commune ya Mongafula mosala kitoko na la police o bazali kolemba bana oyo baboya toliso comme okete ba incivique oyo bakotela bato na ndako basala ba desordre na kosaka na teme la force reste la loi bakoyi na bango na ba machette o ba opéraka ba détail na reportage oyo. Simba.
tozali na commune na Monga Fula précisément na Don Bosco na quartier Mangwanda. Nini ubengeli biso na bakoli na oyo? En tout cas na bengi yo bino parce que musa to sala to mona epesa kaka ba retour. Mais civique yo zo mona oyo tombo lichette oyo comme on est 4. Tokangi 12 fois. La dernière fois tokangi 4 personnes baké prison. Et abimi. Tu vas comprendre que oui, maman na bango ke na kolé sambongo po ye azali banda. Tozali ka surpris ba bengi biso population ngetumba mutu. Ngetumba mutu pona nini? Ba toke kuta type oyo et si ba sombe sens ba sopela na population, ba koti na boutique, ba buki boutique, ba charger de marchandises na ba sac. 4 sacs. Ye mutasuka atika na sac moko na télévision munene ya plasma tango se sentir mouvement abambia ngona se pour na rokima balande titi tellement population bimaki mukoko boutique bazaki na kolala so batiaka nini na ebite ba maîtriser ne banga tia tellement biso toza unité d'intervention ba bengi biso rapide to so tosaki retard de tokezo de corps to récupérer tant to récupérer to yena na poste to travailler. Né à l'obité chef en tout cas nazanga mokote toza pena na bande o tozo opérer nous opérer kaka en tout cas biso de musanga biso yango to kotika te né to lalisi na poste to ke 3h du matin musanga salamaka au 4 né to ke kanga na 3h du matin na ndako na ye et si abimina tol pour akende mais tellement nazaka banti tero ya solo ba maîtriser na pa na tour na yende habite akoku pa pe kwa ya tangi ye pe pa ke la samuninga na epo ye ayebi beaucoup plus ye ayebi ete bakuta na na mission nde ye amemi biso na ndako ya oyo aza volé répété na niveau kosakana te babengaka aigle donc na moi ndongo moni boye aza eloko te na butu avimanaka aza maître maçon soko bengi pa na oya kotonga ndako aye otande plan oyo dépendance aza mpe carrelere oyo dépendance moko eza yaka yo oyebike nazwi mutu asunganga nzoka mutu aye atala bachambre atala biloko eza na kati ebongo ayiba donc yaza spécialiste na mabata donc ye soko yo ozobokolela ye aza na filet loko na pêcheur oni filet bapêcheur babwaka bakanga nini ye abwakela nde bamabata kotia kimia mais civique oyo bazoya bayebi misala ebele bayebi misala ebele oyelekela biso bamason bajeune baza wana bajeune baboga bakosala babuzo baboye te bana mai bazoteka mai bo bango mosala na bangoni kokotela bato na bandako babiloko aboye ntango biso population ezwi bango omoni bato baza miyibi oyo biso tokangi bango lelo te me tolembi oyo eza intervention police rapide ya pire ya leni ya seke bato ya capitaine Paluku banda toya na Mangwanda bato bakoma kolala mwa muke bie po bana oyo batindi bango kanyama ka société baza bato bazotambola so bake pake batiki bango tozonga lisusu district ya Changu na Kimbanseke kaka na maison communale wana bipaikani la police collaboration ya population balendeli elenge mobali oyo akosaka bandeko na kombo ya baprêtre ya catholique mpona kotekelaka bango bakashine badite na reportage ya Molière Télévision.
On se retrouver à Namoni Makila et Lamba. On se retrouve à la commune à Kimbatseke. Problème. Bango Bango Ye bena bangonde. Ne bena bangote. Bena bangote. Bokutana ende. Na bango bokutana ende. Na bango na yeba na bangote. Bokutana na bango ndengeni. Na kutana na yema na mbalu. Na yebisi atende kuna côté ba ntoki ne passe ba école pour bazar. Basa examen d'état pour na bakashi to solliciter. Malalement to komi kuna yeba compliqué ngai to solliciter que bakashi ne za pour na bazango autant bango pour na bango. Malalement ya habité à tout monde na système de computerisé na ndeko na bateka na après ayeba na nga lobi ke na luka maman ateka bakashi ne ya paquet na lobi ke ya de gros lobi azana ndako pona nini ona aposa mais c'est la bête ninga na somba 30 paquets abi mais c'est la bête tatinga somba 30 paquets mais c'est la bête coco poto ke nango ebembe ya nani ya cardinal cardinal photo kapona batu mosengo photo kapona batu kuna tolibi bo zela on a ça 30 bon tozana ngo toko zilao na 30 paquets to ba 30 paquets to c'est que 5000 alobi ke lokola 5000 to peso 4500 tolobi boko za 30 toke tozwa tola totala ayolanda biso to compter nyonso to ina ngotina église to kontina ngo l'église na Saint-Marc tato kontina église na Saint-Marc ya esinga ke zela ngai awa na kota kuna lobi ngape na kota kuna alobi te zela ngai nada bo comme na lycée te ne ko na l'église ya Saint-Marc tato koti kuna minute muke ayo bima alobi tika ba oyo paquet oyo soit bagusi il y a 15 000 donc les masseurs asomba po oyo mais c'est la même tokozwa mais c'est la même koko mutakozwa ngo po ameba oyo ya bagusi et que l'école toketi l'école na lycée toko makuna obozela ngai akoti kokota koti ayo bima oh za 500 francs ngo mama somba market tombe mama la wasaki bote yena pemno 500 francs atosoma ça c'est vivant ngo yangwana oh yaka tokende moko atikala moko akende tato kei ye na eseke matala moto kende lana bakashi ne mususu wana ye tanga matina moto mala moko kosinga ke abimisa pare allo tindelanga boy na moni o zelanga wa dato somba crédit na lobite to kotana to langa makambongo tato koti a komo fansa ngai tato koti kuna na moni ye sisbe na simbi bana classe ba lo batuninga na lobby olobi maser azana te maser azana retraite maser ngina tindi na mo bana classe ba simbi ba menacer bakashine ya oteka tellement ateka bakashine ya gros na tekela bango le ba oteka ye tango ba ye na ndaku na ngai ke grossiste mutozo bakashine ya gros ebele ngape na surtout kimbangoti on combien azo bakusi 40 azo na banini abe kokonda tinde na maser o aza kutu na posa ba badge ya mosengo na 300 pièces ngabi ça va kopesa numéro to bani kokeni na bengi grâce na pesi mbongo ko ndo rapide to kenda kinana ande to comme na samba katiki muninga là to mona ko assist to pese de accord ko to tala mole to bi soki alobi mo kwa kende mo kwa tika simba to so be kende biloko seka papa eka to munya eka ko so mama ke charger biloko basango balingi boyete makila to pesa lingai na bengi grâce na bi grâce muta ko yana ndako bibo pesa ba paquet bakashi no pesa te na mona mutu aze escroc na bengi mariable na la linga bi nzambe na na kare ko na tika ki wana ye to combien na Saint-Marc na bakashi ne mususu oya medika ngabi ya ko na ye mo gamda bomba ye ye gamda bomba ye bango mo ba exposé ba tikio ndengeni bakangeli bina ba acte ya gra posé azali ndenge mobali na encore jeune conseil za kamo ndike pa na ye misala ezebele
eya na bato mosusu babimaka pusu awalesa bana na eza na bato mosusu atie mwa taboure na ye na nzela azoteka ta baunité misusu basali na baagence immobilier akomi ata commissionnaire mpona koma yango c'est moins coûté. Or boye eza kodévalorize ye epuis kozangisa vraiment jeunesse actuelle sens. pesa ye bakashi na simba na quartier Libération na commune ya Selembao la police etie maboko na moyibi monene ya bakiti. En tout cas musala oyo esukeli mabe badite ya reportage ya Molière Télévision. Moto monchai. Monsieur, tala monnaie. mikolo na ye mabe ya na lauki biloko nzoto ezosala lere nyonso koya na za oye mpa na nga otu district olandi baninga bozodo moko biso ozomata vi ofele boyo tokenda ye moyibi oyo tokange ya bakiti yeyo moyibi oyo mbote Molière. Awa toza na wapi? Awa toza na poste ya General Elvis na Mayimbi na terrasse. Bengi biso na mbangu eza na nini vo? Na bengi bino mbangu naza na kimia te ben civique o bazotungisa mabele makasi. Alors nazolala te yango nazosenga na bakonzi bapesa nga bibundeli po mabele ezala na kimia. Par conséquent yango na bengi Molière lelo penza mabe ezali na bandi pena mabe yango premier soin ya ye ayibi bakiti na mabulu tufa batu tozolala te do kimi ezate kobuka bandaka batu tina kati église koyiba baplenya bazali bango pe bakoloba dawe eza bakiti église yibi yango na kati église mwana ala mposa ozali pamboli to libabi te mwana pena zwi malédiction par conséquent azokende penza troisième lo ye pena fois dinda kende azalaki ka ye moko bazalaki mibale moko akimi aboyi kotanga muninga par conséquent ye lokola kangami yake purger na place ya muninga na ye elozo yebisa na nini na population ozokamba ndinga koto bazala na sécurité to bazala na sécurité sa population ya Mayimbi soki omoni mabe na quartier yaka koyebisa la police ngana koteka yo te yaka koyebisa ke sika boye mabe ezali abi mwana aza na libaka la po ake koyiba bakiti na kati église bokangi muyibi na bapoali ne esali no neni pozo yebisa na nini na population na eloko ngai na kosenga na bato ya marke oyo lokola nde nasambisi ye boye kote nazokotinda ye malamu avanda nano na esika oyo esengeli mpo na ye parce que akokondima te abangi meme nano nzambe te mpo na kondima nano kokota na kati ya etongeli oyo ya nzambe kobimisa bakiti oyo bato bavandi mpo na akende koteka do nakosenga nde na bakonzi oyo nakotransfere dossier oyo avandisa ye na etonga oyo esengeli mpo na ye mikolo na ye mabe ya na lauki biloko nzoto ezosala lere nyonso koya na za oye mpa na nga otu district olandi baninga bozodo moko biso ozomata vi ofele boyo tokenda ye moyibi oyo tokange ya bakiti yeyo Il est 21h et les enfants ont fini leur bain et se préparent à dormir. Les germes sont partout, mais Monsieur Germol est là pour les protéger. Germol protège toute la famille 24 heures sur 24. 50 bonbons, moins 48 bonbons. Qui peut répondre? Vous avez 50 bonbons. Vous mangez 48 bonbons. Qu'est-ce que vous aurez? Nous aurons la carie dentaire. Jojo avait mangé trop de bonbons. Il a la carie dentaire. Attention, c'est comme moi, Mouki. Minangeza jono yoka soni. Kata. Unokono, ils ont fait sa mauvaise haleine.
Kif nasala tout s'il a raté. Bombo na ngai mine kitoko. Pona yo, solution ezali flottant active gel. 12 heures d'haleine fraîche. Yo osengeli na flottant triple action. Ezokomisa minu pembe pe kitoko. Pona dentifrice flottant Koseka ezui Valère. Mes copines, moi c'est les soins. Maman, secret ya beauté na bino eza nini? Bo polisi papa boy. Pona suki na ngai nasalelaka pomade Vestiline à base d'avocat. Ekomisaka suki mwindu pe milai. Bokoki kosalela yango na ba cheveux défrisés ou naturels. Pomade Vestiline epesaka pe parfum kitoko na suki. nasalelaka skala huile na ba différents parfums na yango engalisaka kabelo na ngai parfum kitoko pe batelaka yango tango molai. Ngai na pona huile Bodulix pona ba mèche na ba plante synthétique. Pona loposo na ngai Bodulix glycérine napakolaka yango ya pamba to na mafuta esilisaka mabiata ekomisaka loposo na ngai sembe sembe. Baproduit na biso nyonso ya groupe Chryslo Papotai ezotekama partout en détail. Pona ba grossiste ezwami na ba maison nyonso Shail Kin na Bokasa to na commerce. Nzambe na ngai basi bonzenga. Na quartier 12 na komi ya njili kaka na passerelle wana population ba kokuta mama abwaki mwana bébé pe apasi pe mawa akufi na mama lili oyo elanga oyo ba détail. Reportage ya Kelon Makilaf. na soko ozwi zemi luka mobali oyo apesi yo zemi asiporte charge nani eza teke koboma motu bato bakende likolo ya ngomba koluka bana bino bozonéglige bana mpona nini bomifandisaki nga bino basi azalaki kopema abandaki kopema abandaki kutu mpe kolela azalaki mpena ya kopema aza mwana mwasi esalinga mpasi komona ndeko mwasi ntango ozwi mokumba bon komona banégligence ya boye konéglige lobi ye moto akoki kosunga yo lobi na yo ekokotala mpe mwana moto akosunga yo oyo osundoli boye ntango omonikia oza na pasi bafelina baza ebele swata na ofelina moko kende sundola ta mwana babokola na plasi osala makambo boye epesinga mpena pasi na motema komona bandeko ya basi oyo anga nakoki koloba bandeko ya basi mpena soki bozosala boye eza lisumu na misa nzambe mwana oyo eyebi te lobi na ye soki alingaka azala nani alors vraimen epesi biso pasi na motema nakopesaka bandeko ya basi batika makambo oyo basala mwana azalaki deja na bomoi mwana so otali bien malili nde moto ebomi mwana malili mpena nde eye koboma mwana mbote papa atwana njili na quartier 12 likolo ya pont eloko kanga na osedresse bandeko na biso ya basi makambo baosala eza bien te makambo aboye kobwaka mwana bebe oyo ayebi eloko te ntango osala bavi na yo ya baambiance oyebaki ke ntango otambola mobali suka nango okumba mokumba okozwa zemi ntango ozwi zemi suka nango bamema yango wapi bakolo nango responsable azwa mokumba na ye oyo atiaki ntango baye kobwaka ye azalaki na bomoi eloko ebomi mwana oyo malili ya libanda aza na mokie makasi nde ebomi mwana oyo soki eloko moko mpenga na kondane bapolisier na biso posi ate eza pembeni awa eloko nini ezangaki bapolisier basalaka suivi awa
soki batie mpe bapolisier basalaka suivi premièrement eza bien po bana basi jamai kokoka kozwa mwana aya kobwaki awa asili otasiete ya pembeni awa na biso mbote papa nalobi bino mpe mibali boti kosala biso makambo nko emsu mama mwana avande pa ndoko emsu avande pa manda mama moye papa aza charge eza te mama wana mpe soki amona kona mokuba azwa mwana ketika na ofena soki eza te badonge ezali azwi donga avandi nga aza bala misato mwana kani boso 11 bon akoki kosapela mobali mpe te mobali akima emsu mpe ebisaki eke luka solution mwana oyo ozonga ndaku mwana oyo tomona ye te ndamoni arte osali ate akosungola mwana na district ya Mwamba na commune Limete population ba kokuta ndako ezali kopela moto na nini ba détail na reportage oyo. Merci mauna moto zata mauna eloko ezali usimami ngole kwa sima
tozonga lisusu na commune ya Mongafula bipai wapi la police etie maboko na escroc monene oyo azali spécialiste na mosala na ye akota baboloko ebele mpe abima balikia reportage oyo. Papa Mbote. Mazolo bana yo kuna talaka kuna. Bo salelo to komina mbata masanga mbila ndeni. Eh papa. Tomonyo na siata masanga mbila mbata ubawasa musana bango kitoko. Okolo bana ndeni. Problème ni comme bino pas plus. Navandi na ndako babengi ngake bamoni mutu moko aye ko ete azwa ba instrument mixer na ampli ke ngai mutu na tindaki. Ta una kimi mba una okoma place wana ba voisin baza pembeni balobi mutu mo azoluka ku s'informer kombo na yo eza nani. Lokola bana bazalaki na kati na lopango bakangiye bache pembeni. Na ye na bandi ko tuna ye. Akomi maloba tantôt naza technicien tantôt passer atinda inga tantôt makambo ebele pasteur atinda yo sko zana ngala za pasteur siko ko l'église ngala za ko l'église na ebiete na ebiete ye tango ye d'abord azoluka nano ye bangana za nani sikoyo ba pesi pe information te tango avandi wana lobi aya kozwa ampli na mixer koto ba koma wiba biso kaka babiloko wana na toza en plein séminaire biloko no zezaka libanda bakanya lokola na église mutu moko azalaki te ayeke siko kote ya ndako nde akutani na mwana yeyo abandi oyebisa ye babengi nga mbala moko ntango na ye komona ye wana azoloba maloba tanto plutôt alors ndelo bakonzi ya mbata ya masanga mbila mosala kitoko okoloba na bango nini vraiment non bango bazosala mosala moko ya kitoko mingi po deke babengi mbala moko bakomi sika balokola mpona ordre akona mbo la police ye moko ayeba se justifier. oyo ezofilme yo ngai oyebi nga na répondre te okoka te mpo na nini tozali no la fois passé kuna na société ya bungu na bandana oyeba bakangaki ona église mona sinki na oyibaki bainstrument parce que okosenga esakola ya mawa nyonso osenga tolimbisa ozochange kaka te otaselekela motu na vie nzambe ne motu ayeba oyo eza kati na ngai esenga badelivrance sikota so elekelanga ntina te mibo na tosola mama veyebi te maintenant sola na ye balakela mabe to oyibaka eloka mutu to osala koyebaka te apres oyebi pe te donc ofanda boye motema ndio mais au moins bakanso otali bafile na okosa te ye namoni ye nando wanga na pala ye namoni ye nasukaki me na kosenga naza peti sikotaso naa nango nzambe nde moto ayebi nzambe nde obikisa ngai na nsima nzambe na mokango nanga ngai nde Vincent oyo ayaki na kombo na église ke o frère Vincent tindinga asala boye eza ngai porque ye elongi na tikala komona yango te nayebi yango pe te me na ntongo wana oki kaka paster abengi nga o te otindi ingénieur moko na église aya boye mpona kotala makambo ya biloko nga alobi te natikala osolola na motu moko te depuis samedi mpona makambo ya biloko église mpo na église eloko moko mpe akobeba eza te tata oyo omoni wana bafilme maître bakanga maître kaka na komi na biso ye mosani koescroke makambo ya basynthétiseur lokola ye mo alobi ke eza likambo na kati na ye atubela parfois escroka na église moko boye bakoki kokangola ye parce que eleki mpo na ye mbata oyo ekenda sango basalaka mosala kitoko vraiment moi message noko ozala ni papa ya babi aza tantôt aza pasteur tantôt aza technicien okoloba nini babi mpe eza mbala liboso te oui eza mbala liboso eka nde baoloba meme nga mopesi na moyen na tv na molière bakangai na bandela mpe bakanga mpe na selemba eza mamosala na ye ndenge la police mbata azwi mais nandimi te kabima lisusu même baparapluie bazali mais toro bakoya donc faut akenda zonga te donc moi message noko capitaine 11 na capitaine
Claude okoloba na bango nini? Bon, mpona bacapitaine na capitaine Levin na capitaine basala mosala na bango ndenge esengeli na ndenge ya bosolo tolingi moto oyo aza susu te ni na cité ni na quartier ni na bacommune dans la quartier na bino boyebi ete toyebi ete assemble pe na bino te malobi pasteur mutatina yo zo bampli abi pasteur atindi apesi biso téléphone o apesi so téléphone ao pasteur yoyo to bimisa ba ampli na ba instrument to pesa ondo kyabando oba ngoyo ka bangoyo pamja telo Zai. naibini Zai penja. Tomelo mnoboye. Bozi nasela. Bol pamse na makila. Na selembao population ba ekokuta likolo ba distraction atelier apelisi mutuka batu moto ndenge kosakana te apakati pe ba détail reportage oyo. Mbote pas molière. Imboka balela atoza précisément. Atoli na Selemba la venu manifester na Prince Akala. Are OK espérer sana. Tokuti bino botondi awali kamoni na ngo botondi bo. As problème ba toli te. Toli osa musala oyo a soudé. Maye moi moto mukezo bimana bazo yebisa ye. Boma moto. O te lo côté. Siko tala. Distraction na basi. Sala musala yoka ka basi batemba ko zombonga wenze. Siko tama masali. Kamna ba tesiki akamata kimne ezalaka te tolende mdatumbi mutu tolende mdatumbi yango kinni banga bazoye ko batumba ya mama mbote papa bino lobini papa likambo ekomeli bino papa likambo ekamwisi biso ndenge atolia ndosa musala oyo camion eziki ka dans le vide yango moko en plus chauffeur azui porteur a bloqué moyen tozwa kutu ata toyo boma moto eza te likambo aso cause ya mutu yango eziki ezalaki nini tolinde abande kosala musala ya moto eleki ntina sende ezwi mutuka eziki abande kobongisa mutuka bazwi babloke baporteur nyonso moye mpe baboma moto eza te yango eziki nazalaki ti événement nyonso esama na misu na biso papa na pasi na motema na pasi pamolie namoni na oloba te esaka pasi mote pamolie yolobi na likambo esalinga pasi ndenge bachauffeur esalinga ipasi na bakobaningaleso bachauffeur nde batikaka kame mpo batolie avant bakotikaka me mpo tolie il faut longola écorce ya batterie inutile epesi ngai mawa ndenge tolie oyo asudaki asude kote ya réservoir basudaka kote ya réservoir te yango esali ngai mpasi napesika mokolo camion oyo conseil azala nzoto makasi mpo soki esali ye mpasi akokwea te na tension mawa epesi ngai yango wana biso toza bafasera tobomi moto oyoki biso moto abomi moto babele site biso nde oyoki masala ngai papa biso bayange mpe bato etilaka yakende ngolobani ndenge aloba po mabe esalami awa mpo na gister oyo abeti fofa fo abeta ne boloko nde mambo etali banke basiliki pwe abeti fo
batimbeli je ya papa oyo pona ko bebisaka bilenge en tout cas ba beleli ba voisin ba koi na ye tane miso komi ko telenga na ye na la police ba dété un reportage oyo Mbote papa. Tomoni bino na kati ya police. Tomoni yaya o bakangie. Yaya o asali bino ni likamoni bino na ye. Biso batindaki biso na camarade na nga na leki na nga. Tokende nzela fu tokebenga nani camarade atantine na nga po ayebe nzela te ya mutasika. Tokende kobenge papa na atelemi na tinel. Abenga biso bana boya pardon penza na bonde na mawanzambe. Boya na opesa bino mbongo. Tokim toye pa ba yaya o alati vareza mwasi. Balandi bango yayo papo akimi. Lera akimi biso to bandi pe ko continue to kasika ke libela. To bandi ko kende abimel biso liboso. Abibino boyo kate bino fona violer bino penza. Alakisi biso lo nai. Tokime pa Tokim na maboka mama be mama na lobi ba papa mikolo yo. Mama na ba papa mikolo ba komba ka ba violeur bebo ki mambango. Après ba mako to kimi. Abimel biso sous liboso. Akangi biso lakisi biso lisusu. To kimi après to kel bela to ken to bengi ya biso oyo mi bale. To ke ateleme na tinel a longo la sko couper na bon sa couper. Mama yepa yebite ke ya biso na sima biso sko to ya liboso. To sa konzo to ya biso moko. Mama ko alaksi biso mama ya biso la rakoti mama tina amona ndenge ya biso pardon pinza bana boya na bonne bino pe na manzambi boya après l'air to comme le après maman ya biso benge yaka akimi noko na bango ya biso noko na bango bloqué kuna liboso kuna kangai akangemba moko ya ngwana to ene na maboka la police bana yaya linga sabi anga viole biso biso toleka batindi biso tozwa camarade atantina biso abenga biso bana yaka to na abenga bino po bozwa mbongo biso toboyi tokimi ale balandi biso bongo kombe bakape bino 10 000 mbote papa kamweza kindeni biso batindi biso patantina biso tokozwa mutu ya sika tomoni papa oyo alobi boya o bino boya boza basi na ngai na linga bino mingi biso tolobi toyebi na biso yote na biso yote alobi na opesa bino $50 boko pesa ba parents na bino mama longa bilamba tonga moni ya na biso oyo après mama alati mbala moko mbote baimboka baiba atoza précisément toza sur Bongolo na sous-set ya USK na show USK. Bon, en réalité, tu as saisi un problème moko yaka ya viol. Moi, na mobalo yo, babi eza système nae. Soki akeko na tunnel, akeko se soulager, abrandisaka appareil génital ne mal. Azo benga bana o moni baza ba victime ke baya na ebite soki pona asala na bango nini. C'est ainsi qu'on moni même moi na o wana comment a relaté ba résignoso tel que ça s'est passé. Donc, Domoni, la police était ma boko pour tout le acquis des droits. Mbote papa molien. Yo réaction de aboni koyoka lisolo nengo yokiam. Réaction la ngai eza pasi pe mawa pour la jeune. Rappelle la jeune le roi bango. Ma beza ke tant moni moi la mukie quel que soit la tie la mamukie rotino le tension te que comme niveau est violé. Ma beza nini bakuiti wa dozo chengo moti na bana n'importe quoi mon pour les alibasi ba sous cherté basi rokanza ba mu pico ta 10 minutes sur le 21e siècle yo eza suma mo violeur ba makala eza ali sous te ba makala basi ba rome bele basi azo fele 1000 fois oh papa ba ujana bazali ya raison bon mama moral ba yaya ba komo nini ba ujana na ba raison bon moral ba yaya tiane ngolo bani kasi bala basi wa tambola wana azaka balata ba soutien te wa raison bon moral na bango biloko boyena age na ye bana bongo vraiment ils ont bébé sabana neti biso bana biso to comme l'insécurité autant sabana nzela
bana kitoko bana akende apete na ebele okwana okolo na mboka na bango talungangu nakimba nteke po tokende kosukisa basango na biso mokolo lelo population baye kokuta mama bwaki mwana ya bebe na mai etungisi baboto nde ya kosakana te badeta ya reportage oyo Monsieur le journaliste. Vous expliquer biso bobengi molière télévision problème ni boza nangwa. En tout cas biso to benga molière télévision ils ont un sentiment ils ont surtout pour ba mona ba pesa ba ndeko musu conseil. Et bien mais les gars qui lobby vers 18h to moni et les gars qui lobby vers les 18h les gars qui sont za la quitter. To moni kana tongo plainte ya maman moko ya ko pesa biso wa ba na bébé. On a vers tongo wa to lokoti bébé tout ça. Maman na ina to yebité. Bébé to moni bazana na maya. Exactement bébé wana. Et c'est par après que tu peux si constater pas maman bon le bébé mon anité mo memena na po amelaki mwanda mamai fallait pas memena l'hôpital et pas masser pour passer la moi ba premier soin l'état on a tiré dans l'hôpital pour na pas masser pour la l'état moi na ndé to ko sa moi banquette pour ba mais na zaki na zemi tout ça tout vraiment ba précision c'est par là le roi ils a la juridiction na biso na aide abélement na biso nous sommes descendus sur le terrain on a constaté que c'est la maman en question de Mto Azaki Kolo Mwana. Là, Botuni, Alobi, Asala Imi. On a mis qu'on interroger maman Lobi que d'ailleurs, moi, on a un mois alors, Azaki est incapable de rebourrer la Mwana parce que Tata Mwana a Wangani Zemi. Alors, Azaki a la possibilité de rebourrer la Mwana. C'est la raison pour laquelle des salis qui ont Mwana boire na mai. Donc, au bot à botile, moi, la bimina bon moya, la zoa qui boire na mai. Alobi a botile qui appartient à Ndaku. A bengi docteur, infirmière, Taka Mien, la bus a bengi infirmière, Moraye, a semi Gillette, Nakati Motolu. Là, quand il m'a si Cécile, et par après, là, mon a ticket en Ndaku, en attendant, il a reçu pour la première soin. Maman, j'ai moi la kitine na maï, c'est par là qu'il y a bois qui moi et moi na maï. Mais moi, on a profité. Heureusement, ma maman dengue balwaka, bato basunga bato mosikate, ma maman bazaki zinga maï wana, ba moni wana, bazuye et puis. Heureusement, ça envie, moi, ça envie, tous les ans, derrière, bon, moi, qui a ça envie. Mbote papa. Moi, na ome mina maboko, moi, na. Moi, na ngate papa. Ozi moi na wapi. Nalamuka ina tonga pona ke sokola mai ya mango. Ndena yeko kuta mwana oyo azolela la kati ya mai. Na yoki mutema pasi ya kobota. Na koti na kati ya mai na bimisi mwana oyo. Na tiela mokili. Na tali kaka mwana ngo azolela kaka makasi. Wala ba heure nino zwe na mai. Ezaki 5h30. Ah. Bala moko ya bengi na ndako boyela ngali puta. Ba elinga liputa ndela lingi mwana oyo. Tana lingi mwana oyo. Mama na ngai sikoyo ekobanga esali kitisa mwana wana la polisi ezalaka ebalukelaka bato. Ndela ekokompanye na ya na nga oyo. Tobandi kotambola ne toyelela la police esali biso mukanda tokende na maseri a traité moi. Mwana ngo zwe na mai oyo tozomona ezotyela kote botelemi ya bimi na kati ya. Na kati ya mai ya mango, wana eza mai ya mango. Kote na kati ya mai. Azolela na 5h30. Sio message na eza nini yoko oloba nini atake mama mobotyo lokoti mwana na kati ya mai obitse na liwa. Lokola nga mama moboti na wakati pasa koboda na lokoti mwana na kati ya mai. Liboda oyo soki elingezo mwana na bango. Edomangenga kaka na miniti oyo. Mama, yo mama na mwana wana.
Na mama mwana wana papa. Siko problem nini okuta na ngozi yoke boka mwana na mai. Na yokize mabala wanga ninga famia mfunu mtasungula zate. Ate na mwana kisa mwana zate. Na zate na kushite mtasungula na safa zate. Yango kwa kimwana ni bale kuna mtokipenga zate. Yango kwa kimwana. Yango kwa kimwana pasi. Apa mama pano wende ko tika tano fin na fenlate. Junior le malemba sunna yo. Kaluka boka ngana zaki na idiana te. Mama olobi nini? Zaki na makanisa na mwana kaboka. Yango na lobi je pona nini wende ko tika tano fenlate. Junior le malemba sunna bino kwa ye azo sunna bino bana limbanteke. Na bana ko banga boka ngana. Bana banga boka ngayo. Bote papa. Mwana o ya bébé o ba yozo na mai mwana nao. Mwana nga papa. Siko yo se retrouver à la police osali nini? Ona bwaka kiye. Obwaka kiye? Bete na lisolo obwaka kiye ndenge nini? Leo ngende ko bota obe ndenge nini mama? Na bota na ngana ndaku munga ngapa ya kati na ye mutolo. Tuate likushi ata bela mona mwana zate. Na mwana ba otra so sale zate na kiso na quartier na pasi. Moya osale zate ngende ko bwaka. Kama unataka malokuta. Kama unayo. Ngende ko bwaka ye na mai yo ngende ko kunda. Na mai na kunda kiete. Obwaka ye na mai. Mama osala ki bien obi osala ki malamu. Na hivi kinasema bebe pase leki mtosunga zate. Mama oboki mwana kwani? Sombele suka obisanga bolobo suka bingole telisaka ete tokobila suka ya basango na biso ya moko ale to kama bongo soko mokete to boka miso nga masine village jour bolongai po quinoise basse pela mo mokete. Soki bosepelaki na village mokolo boba ete yesepeli sipelo kola les grands chefs coutumiers Martel et Talarob de Mbezale. Merci la patience, merci la fidélité, merci la déno de Molo. Kwa zaka sima caméra au bon bilili et comme kino banda kwa bino botika malamu. Ade kijana makolo, ade kijana kubwa, tapukola kibapuku, ade kijiji mazangu, ade zali kiboi, banya. Antuka. Ewuti ibolo mituka. Kanye motoda na dini. Kateke miteka beka. Kateke limiso kwanga. Kanye moteka bansapu. Kateke limiso mbasu. Bako. Antuka. Bawuta kibango, kanye motoda na dini, katonyi baba boutique, katonyi na badebo, katonyi na bafarmasi, kanye misi na buku, kanye motoni na dini, kanye motenga bilogo, kapongoni na boutique, kapongoni na bafarmasi, kapongoni na commissionnaire,
Mamaditi Baloso, Niti Wapondu Emati, Naputa Mina Emati, Bate. Atuka. Ilanje Makona na Kini, Wuti Bamboka, Toni na Kini, Kabongoni Bamajate, Kabongoni na Batepo, Panduki Bombe, Katongi Mimende, Otele Wana Badipo, Otele Wade Musuli, Patrone Babato, Ayo Motona na Kini, Ayo na Vile, Ayo na Bota Ndoto, Atoni na Rani, Atuka! Ayo Motona na Kini, Ayo Mitega Deka, Ayo Boti na Tele, Ayo Niki Njata, Ayo Niki Wedaluku, Ayo Komi Mulunde, Atuka! Il est 21h et les enfants ont fini leur bain et se préparent à dormir. Les germes sont partout, mais Monsieur Germol est là pour les protéger. Germol protège toute la famille 24 heures sur 24. 50 bonbons, moins 48 bonbons. Qui peut répondre? Vous avez 50 bonbons. Vous mangez 48 bonbons. Qu'est-ce que vous aurez? Nous aurons la carie dentaire. Jojo avait mangé trop de bonbons. Il a la carie dentaire. Attention, c'est comme moi, Mouké. Minangeza jono yoka soni. Kata. Munokono, ils ont sa mauvaise haleine. Kif, na sala tout s'il a raté. Bonbon nangai, mine kitoko. Bonayo, solution ezali flottant active 12 heures d'haleine fraîche. Yo osengeli na flottant triple action. Ezokomisa minu pembe pe kitoko. Bona dentifrice flottant Koseka ezui Valère. Mes copines, moi c'est les soins. Maman, secret ya beauté na bino eza nini? Bo polisi papa boy. Pona suki na ngai nasalelaka pomade Vestiline à base d'avocat. Ekomisaka suki mwindu pe milai. Bokoki kosalela yango na ba cheveux défrisés ou naturels. Pomade Vestiline epesaka pe parfum kitoko na suki. nasalelaka skala huile na ba différents parfums na yango engalisaka kabelo na ngai parfum kitoko pe batelaka yango tango molai. Ngai na pona huile Bodulix pona ba mèche na ba plante synthétique. Pona loposo na ngai Bodulix glycérine napakolaka yango ya pamba to na mafuta esilisaka mabiata ekomisaka loposo na ngai sembe sembe. Ba produit na biso nyonso ya groupe Chryslo Papotai ezotekama partout en détail. Pona ba grossiste ezwami na ba maison nyonso Shail Kin na Bokasa to na commerce. Nzambe na ngai basi bonzenga.
Il est 21h et les enfants ont fini leur bain et se préparent à dormir. Les germes sont partout, mais Monsieur Germol est là pour les protéger. Germol protège toute la famille 24 heures sur 24. 50 bonbons, moins 48 bonbons. Qui peut répondre? Vous avez 50 bonbons. Vous mangez 48 bonbons. Qu'est-ce que vous aurez? Nous aurons la carie dentaire. Jojo avait mangé trop de bonbons. Il a la carie dentaire. Attention, c'est comme moi, Mouké. Minangeza jaune, yo kasoni. Kata, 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 kata. Ils ont fait sa mauvaise haleine. Kif, na sala tout s'il a raté.